Pesa le moué. Nazalaki na Shark, nazalaki na Shark, tozalaki parce que nazalaki l'école de foot à Shark, nazalaki na DSMP, oyo tozwaki na coach Otis Ngoma, tozwaki lokola encadré ya ba joueur, tozalaki na ye, tozalaki chambre moko surtout, et ma maison c'était à lui, donc à tout moment il avait des problèmes, il venait chez moi, et surtout à bête à porte, on dit mutaliboma, mais sur la tête la porte de la Bible, on a vu beaucoup de ça, c'est comme ça. C'est le travail.
Il n'y a pas de bénéfice sans sacrifice. Il faut se sacrifier pour bénéficier. Donc voilà, il faut travailler, il faut bosser et il faut penser dans le lobby. C'est comme ça. Gladys Bokesse, lelo liwa ya Mamale ezo reproché na nini par rapport ya liwa ya Mamale ezo reproché na nini par rapport ya anciens joueurs ndenge boza traité na pays. Yo liwa ya Mamale ezo reproché na nini. Bon, Tolobiango Mingi, ça ne sert à rien plus à répéter. Tolobara, ça ne sert plus à répéter. Parce que je vois par-ci, par-là, ça la bablo, centre pour nos artistes, banini, boy. Nous qui sommes footballeurs, Mamala bima troisième, elle est troisième, il y a Coupe d'Afrique. Ah, il faut savoir que troisième, on a un trophée qui a un bon et côté le trésor public en Boka. Bisous le bima champion à Chan, bon côté le trésor public en Boka. Mais en retour, on ne sait pas nous reconnaître. Donc voilà, tout le bien trop qu'on en a marre. Donc, Talasiko, Mamala Koufi, pendant qu'il manquait même du pain, Talasiko Koufi, Tala la cérémonie, Tala la rebelle, par-ci, les kabouba photo, par-ci, par-là. Donc, pour nous, le balance, les arabes, justement, Moko, aimons-nous vivants, c'est tout. Merci. Bon, papa. Bien. Ok, donc il y a des téléspectateurs qui ont aussi Oyazolo Bazana ni parce que tout le monde ne va pas tolérer la bateau bazakolela yo pendo ekolela bateau bazakolela se présenter pas bande bazola ndo pe bamona poto bandeni yoba oyi sabiso pe mama laza kinani pana. D'abord, on a souhaité mes condoléances à la famille biologique et à la famille sportive finance congolais. On a gommona bat bayebi na bango. Elle a le temps de se présenter parce que toi on attend matin. Yazo adaki ya na biso o apesa biso banzela malamu mpona kolanda lokolo na bango na ba plaisir no so basala biso na 98. Donc nous sommes là pour les rendre les derniers hommages. Donc auto senga randambe apem samoli monena kimia asala pas fortifier famille parce que ba perdre yaya monena kata famille pesa icône na Congo. Donc nzambe ne asunga obiso otikali parce que yenda kei apema na kimia. Merci. On a parcours ya Mamale bino boyebi Mamale parce que bino boyebi masolo ya ngondenge zaleli okoki joueur nini o tango otali Mamale bokomo na peke référence ne ko zaleli. Mais génération surtout bazawana je crois batno so babosa nzembo a pepe kalete Jean Mukula pesi Mamala sali centre talabi affiche fiche azawana Jean Mukula zawana. Donc voilà, Batebele Bazawana, O Babetanaye, Bayepe ko rendre hommage. Biso ba errant aux agino banamike, il y a un azolo bango chaque fois, il y a qui dole na biso. Parce que tant il y a ça ba prouesse wana, il faut banamike, tozo envier des photos beta lokola. Donc c'est un peu ça. Moni no ko loba lelo parce que Mamale na temps azalaki na vie o Mamala vivre oyo bat ba monaki utilité na ete ba monaki importance te ba bengaki Mamale drogueur ba bengaki Mamale malheureux ba bengaki Mamale mutu anzala ba bengaki Mamale momeli masanga mulangui mais lelo Mamala kufito moni ba honorer bemba Mamale bino en tant que ancien joueur qu'est-ce que ba joueur oyo bozo okenda sango na idole na bino bobika zaki kon pa na bino na ndenge basali bongo bino précaution ba cambio bazali ko sala ndeni bakoza pona bino. Donc on a le que il faut d'abord rectifier vu azaki drogueur te ni molangi anome anoma sangate arrivé anome la drogue te. Donc peut-être qu'azaki n'a pas de difficulté mais drogue na masanga ezaki domaine na été. Donc voilà mais ils sont regrettables qu'après liwa moto que honneur à Minene Boye pendant que tant on souffrir Moutagi ko sungaya zaite. Donc c'est un peu difficile juste le baquet et moi nous vivants dans tous les temps dans un bon moi bosser la ba photo bosser la ba Minene au lieu que son a koufi des ba hommage à Minene. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup mon frère. Merci. Que à Mamale moi commentaire moqué peut se présenter aux anani proche à Mamale. Bonjour. Ngai Yannick biso papa na chassé abeta na imala Mamale azana envie na biso ya lemba non abena idole ya biso nyonso tu ba joueur congolais azavie moto lela e na passe na motema po ba journée asuka bena biso ne bana lemba tozali na ye to na place moto ndo kuta na tona zane presque chaque jour dans les services passés makasi liwa ya ve na biso
parce que les rares avaient ça se passe ma casse donc tu regretter ba conseil na place ya zali ba stress long to za na mo ba souci mo so déjà zo loba o seka et ça biso mo sengo mo bon les avis toza tellement toza impuissant devant la mort au sein ni wana nzambe za liwa biso nyos basa za apema na kimia. Merci. Lemba entre mes photos gelées sur le comme c'est son akuma mamali et ça suma plaisir. En bref, appel aux sala na banani pe basala nini réellement. Kaba konza mboka ni ba bi o ba osala. Biso to abna iloba makasi ko misati. To ça ba tutoko loba. Mais iloba makasi no se utaka pa ba konza mboka so ba lobi ya kasi. To sala boy biso sala suma plaisir makasi. Et ça suma plaisir. Wende kweta. Bon, on appelle d'abord merci à Excellence Pierre Kangoudia, papa social. Na oyo nyoso sala banda totika bamba bale. Tozana mutu moko te oyo aida ba joueur lokola papa Pierre Kangoudia. Wana vraiment ceux qui to boya ngo biso ba joueur to bilakela mabe. Eza na joueur moko te oyo loba oyo yebaki te mais o ngai na mema na beta na ba masa. Ndenge nyoso aboya kamutu te. Joueur en vita ya imana ya dragon. Vraiment tina lelo asalisi mamale timu kola kufi. Donc nzamba pambola ye. Mais si Gazali vraiment azo ba mbele ba pesa ye bele po mokili biso za mtema mabe. Mutoka Kangoudia face à la ka na gouvernement mboka oyo. Po azam vraiment muto asali mo mingi pona biso ba jouer. C'est ça. Thank you.